Yeyo bijou en miniature, otisi mbongo na motu ya mwana mobali oyo. Babeli mabumu te. En plus alakeli bango mabe, yaya. Ah te, atikali naza wana vie miniature. Premier Congolais basambwisi, akoti na baminiature, lakela bango, yaya. Boni mama. Ye bakisa komona mosu miniature. Toza na miniature ye Congolais oyo asambwe. Vie miniature, bato bandimaki te ke vie akokita mbinza. Bandimaki te. Mama, boni? Yoka nde azopesa mboi, bomoni ye mpo boyebaki. Makambo na mokongo ye na libumu. Mama, boni? Yeyo oza bien, aye. Akoti mbinza na fière nyonso. Na fière nyonso, mbongo ekoti mbinza. Mbongo ekoti mbinza. Moyibi akoti mbinza. Moyibi akoti mbinza. Moyibi, bato balingi makasi. Pour la première fois, moyibi Eyokotika mpo bakolo na. Esengo, moyibi akoti mbinza. Bacameraman bazalaki awa miniti, omona yano moyibi akoti mbinza te, yano oyo ti. Suka akoti mbinza. Moyibi akoti mbinza oyo, esengo te. Ça va? Alobaka aza lipasa nanga asu luzolo, mwana bandala ntongo nayebisa yo. Ah, bon, moyibi akoti mbinza. Kinzwembe. Prise. Bonjour. Nyonso ekoleka lelo nana représentant famille. Engambe. Nini pe? Nzema. Très chaud. Bonjour. Président. Mama. Mama botanga. Biso tolela coupage, tozwi te coupage, tozwi Chaleur eza. Oza tala si en live. Kende ozwa yo moko. Sikoyo tika. Sasa mokoni yo soko. Oh. Donc lasikonia komo ya mibale. Donc mwana liboso ye laskoni ya mibale. Na boto laskoni place. Sele lupalu, sele lupalu. Ayaya, misu makasi, azotika place. Yo bebisaka yo misu makasi. Yoka conseil, yoka conseil ya George. Yo oza yaya, baleki botosa ye, botosa ye. Topamboli yo, Nzambe apambola yo, ozwa ebele, osunga. Mwana vichani ya liboso kombo nani? Rosette, ouais. Cinquième ye. Ah. Elaskoni babeti yo 12 yaya. Opesi biso nyonso mbote te. Ye mwana liboso yaya. Ye mibale, ye cinquième, cinquième de la famille. Kombo nani ya? Kombo nani? Ah, Deborah wa yo na kapa na bwaka. Kombo nani? Chancelvie, voilà. Nzambe o. Nzambe alola. Ya fai bawampute elali yana bana vie. Voilà. 3000 3000 ya predote. Kabotaka basi akufaka te ya fai. Ya fai. Bamonga bantabe. Mwana suka nde Daniel. Ah ouais, OK. Quelle richesse. Daniel mwana suka ye wana, Daniel. Ah, ya suka na ndenge awa. Ah, ya suka mosusu bana na poto. Te ya suka na ndenge ya Kinshasa. Na ndenge ya nani Dylan. Dylan mwana suka Dylan na. Eh, ya fai ezalaki riche. Bana basi boye. Topamboli bango babala mibali ya bien. Oh trésor, soki bakisa mibali ya poto. Riche. Akokufa pauvre te. Tala mobange oyo aye na saki ya sucre, oyo aye na mungwa, oyo aye na loso, alinga akufa bien. Eh, soki bakisa ya poto. Nzambe akosunga kaka. Bovanda na bino bana vie bango wana. Rosette donc achaneli moto aza te bayibaki ye mpe lokwa 2 minutes kaka na matanga. Ah, oza yo moko te ya mimi. Vejani, franchement, il est sans fort. Makila makasi. Baza 7, normalement, ah, na Kin, baza au nombre de 7. Na Poto, baza 3, qui fait 11. 10, 10, ouais, 10. Dans la salle, 10, 10 en vent. Ouais. Bokoluka ye mpe aza te, azali boyebi ye mpe bien, ayeloko oluka otisasa boluka ete boyebi asasa oluka ndenge nini baluka eloko ebungi mpe eza te, bayebi mpo biso yo nde oyebi te. Non, je sais pas. Alumba biso toyebi. Il y a une poubelle ici, mon frère. Facile à koyeba. Okoka te papa. Ye kuta uti zamba zamba toye koyeba ye. Rosette, aza aza wapi? Auti ba Bunia. Ok. Auti wapi? Abotama na Kin. Ah, ouais. Ah, mwana Kin. Bunia te. Ah, d'accord. Ah, omoni na Ah, osala na Bunia? Na wapi? Kota Kimpese awa. Kimpese ozali noka pembeni ya kota vie de loin. Te. Opusani moke. Kimpese eza ya Bakongo. Taya aza nzela Bakongo. Au revoir Bakongo. Prière na kaka bapile na bino esila. Nani? Ta bilamba nde poli. Otaba na spy te. Zela, eh, nakufa mai pamba. Eza nini oyo? Eloko no esala te ventilateur wana. Baye charge. Spy ndeni. Oyo ya nini? Yatiaka na congélateur mais ekomi nango mboto. Batiango na congélateur. Après za frais. Ah moto eleki. Nanga kitoko bokelaka na ebebaka na mai. Il fait chaud à Kinshasa. Donc rendez-vous bata presse pe botiela bato botia lelo lobi nde spectacle ezali. Je pense tosala organisation moko bango nyonso bana bazala lobi to wana spectacle. Uniquement pour hommage ya vieux spectacle wana, pour soutenir ces enfants que vous voyez ici devant nous. Yango toprofite, tobenga bato ya presse. Lobi bofuta, eza 10 000 francs. Donc lobi bozala batia te, batia yango esalama na aire nini? Bofuta 10 000 francs mpona okota lobi. C'est une meilleure manière banda ya fa ya kufi bozwi ya soutenir bana. Bamboko boko ata 1 euro bopesi te, c'est pas gentil. Opesa lobi ma maxi. Ya vie bozwi ya ofele, ya kokufa mpe ya ofele. Bata presse. Tosomba billet. Abapesa bino so na billet. Sasa yo kozanga 10 000 francs mpo somba billet lobi wa soutenir bana ya bandeko. Tosala biso calcul, bozwi combien? Oyo bino bozwi na bavie, boyebisi biso. Yo sasa ozwi combien banda ya fa ya kufaki? Yo ozwi combien? Yo ozwi combien? Boyebisi biso. Baka kotuna biso kaka question. Bozwi, bino bozwi, bo bino bozwi, toyebi. Lobi bosomba. Bozwi peti. Bosomba. Bino mpe bozwi, bobimisa yango tomona. Spectacle eza lobi, donc c'est pour tout le monde à 15 heures. Moto azanga te, tout le monde azala wana. Na village Setemba. Tolingi bino mingi, tozolinga bino mingi, bino mpe bolinga biso. Makasi. Bolinga mpe bana. C'est comme ça qu'on va travailler ensemble. Voilà. Hein? Pour travailler ensemble, bolingo ezala réciproque. Eza te kaka bino bozwa bavie ebele na bankoi na kati, tozolia ebele. Non, non, non. Oui, bolia, tosepeli po bomata, biso mpe tomata. Il est gratuit. Tu comprends, c'est par amour. Motu mosusu oye maloba mosusu ebimaka, ekodécourage ata moto alinga osala bolamu. Bomoni makambo boloba oyo, boyebi te combien boratise libota oyo kalekama monta oyo toyeli lelo oyo. Bino bato presse boratise mbongo ebele. Famille oyo mbongo nyonso, nyonso, il était découragé, bato bakomobanga modèle bokendaki nango. Choisi, choisi, apesi mbongo, bayibi, basali, balie boye, tout le monde a peur. Suka na tobimika na mbongo wana kaka. Ok, bato bazali volonté kopesa makasi, modèle ekendeli, esungi te. Surtout Patrick Obina, Yves Azar. Moi, j'ai eu beaucoup de coups, moi topesa kuna eza désordre. Soki napesa, baya kosalir nga, soki boye, soki boye, tout le monde a eu peur. Mais or qu'il fallait bozala patient, parce que mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Bakonze. Est ce que biso toyei koannonce mpo bino bosala so baanalyse bosalaki wana? Papa, est ce que ntango sozo miyibi tongo leçon na TV, on était obligé? On n'était pas obligé. On le fait pour bato mosusu bamotiver, basala même geste ndeko asalaki. On n'est pas ingrat, tozala plus mpo ezalaki non, toza transparent. Mais eke ezwi vol mosusu, ezwi envol mosusu oyo esalaki epénaliser tout. Ce n'est pas bien. Oyo amoniki apesa ye plus koleka choisi bina se abima eza te. Tosuki wana mpo na nini? Parce que tout le monde a hyper. Ok, ezalaki message mpona koencourage. Toza transparent, famille mpe mona bino bomona, boyeba ke no tozozwa, mais modèle ekendeleli edécourage tout le monde. Ozomona, mbala nsima topesaka message ya paix, ya amour, surtout so baninga baosalika moko eza gratuit par amour. Bato boni base découragé. La faute est partagée entre les deux côtés, ya presse mpe na bino bacomédien. Bokokabola faute na likambo wana mpona manka mbongo po bato bazwi découragement présidence. Mais totan boloba na complété maxi déjà badémarche oyo bosali ya oyo otiela biso bandeko na biso micro. Vous avez fait beaucoup de choses que nous, on n'a pas apprécié. Tomona basere na biso lelo botie division entre famille na bacomédien. Bino bokozala mpe baartisan ya paix, ya koya kotiaka ya micro te, po tomoni kofinga efingami. Tu vois, vous avez aussi la part des choses. Sikoyo ntango bamoto wana epelaki, famille etelemi, ebimi, elobi, bato bayoki, ebebi susu, ebebi tosala, tosungi te, tosungani te, tosungani te. Yo kasi mpe motu aza moyibi, akoni mafuta vie mpo aya kolakisaka moyibi na boyebaki ke tokoya. Bokata, tosala 14 heures, toyaka mebele mpona checking, bamosusu tozonga na poko oyo avion ezelaka te. Besa tule wana osoli na bajournaliste nde tosala boye, tokende na bango ti aéroport, tozonga na bango. Nayebisi bango bezo bakolanda yango ntina baparis na Bruxelles, moto akotikala te. Place moko ezali awa. Tata, place moko ezali awa. Awa, place. Abed, yo zwa da angle no deja, yo kufa va so na loka pembeni na awa. Te mama vanda na ebandi. Yo leka ndeni. Mama vanda. Oh, babi avanda. Duchesse. Mama vanda. Kabu loba te. Cameraman bopesa disposition. Bobenga na la duchesse. Bobenga la duchesse. Oyo, kasi yo oyo, asangisa kasi mama avandi amema. Direct kuna libanda. Linge bena te. Ah, bata presse ka. Mbongo bana. Bayeli yokanzi bayeli. Nga moko moko bazwa ta. Bazwa te. Sia. Sia. Olongoli kiti wana pona mama zala awa mama mpo na bino nde botie mama kuna wana badecision mpona mama etali bino boluka ndenge botie mama batie ye wana. Mama batie ye wana, boluka nde botie éclairage azalala mama avandi. Mama sangana na bana. Da batie mama na ndenge bino bolingi. Oh, mama contre jour. Ozwa bien. Qu'est-ce qu'il est kuna kasi? Tala. Abek. Oya pova ino mpe na se awa. S'il vous plaît. Donc priez, s'il vous plaît. Yahweh, topesi yo merci, topamboli mpo toyami Nzambe. Merci mpona ngolu oyo mpe grâce okorde biso na moma oyo Yesu Masiya mpo tosolola na libota. Moma oyo ezali moma ya mpasi oyo toyali kokabwana na libota ya Nzambe. Totiki masolo na biso na maboko na yo. Molimo Mosantu, kamba biso, tika ete nyonso oyo tokosolola awa Yesu ezala na contrôle na yo, na nkombo na Yesu Masiya. Totemeli oyo nyonso ezali contraire na volonté na yo, na nkombo na Yesu Masiya. Tika ete makila na ezinga biso mpe ezinga biso, na nkombo na Yesu Kristo bondi mpe tolobi amen. Maman, merci. Solution eza te. Bata cherka. Mais sikoyo tobaye ndeni. Epesami na caméra, problème te. Oh, mais, oh. Merci maman. Nazwi maloba. Merci maman. Nazwi maloba. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Oyo baninga ya Jenny totaki poto. Nazalaka na mingi ya koloba te parce que ntango tozotambola toza na mokolo oyo Mr. Sekul aza pembeni nde nakopesa maloba mpona koéclaircir ntina na biso toyebi awa, pourquoi toye awa mingi. Vraiment toye kopesa wana mbote. Ebanda toyaki kote na matanga, mena toye kopesa wana mbote te. Toyaki kopesa mama mbote mpona kosolola, bien que toyaki mata kokoma te komona mama. Soki matanga esili, tuka totindaki maloba epai ya bandeko, bandeko nyonso, surtout ya Edo. Tindaki maloba ke tokoya. Toyaki mpe likolo likolo, tokomaki mpo koluka bozongisa boye ezima mpasi bango mpa tosanganaki mpe tolongi mpe tokoya ndambo te ya biso nyonso, délégation complète toya komona mama mpe tosolo na yango. Natiki maloba pa ya bakulutu Siatula, pesi lokola porte parole, bien que porte parole na biso eza 2 minutes, mais na droit eza réunion ya entre biso famille na baninga na ye ya lisano. Topesi lutu maloba ndenge biso ndenge tokanisi na ndenge tokomi. Merci. Merci beaucoup mama, merci beaucoup baninga, merci beaucoup libota. Nabanzi likambo oyo moto nyonso ayebi yango, mpasi oyo ezwi biso ndenge tokoki kobungisa ndeko na biso, famille na biso, Gianni Fay. Alors ndenge nyonso elekeli, bolandi yango na bilili, bolandi yango partout. Biso ozalaki na Poto, biso baninga na ye oyo tozalaka na ye kuna, tomekaki kosala oyo tokoki kosala kuna mpo te nzoto ya mama, nzoto ya Gianni ekóma awa, mama mpe amona mwana na ye. Nzambe asungi biso, mikakatano nyonso tokutani nango kuna, nyonso tosali, bandeko na ye nyonso bazalaka na Poto vraiment bamipesaki mpo ete nzoto ya ndeko na biso ekoka kokóma awa. Ndenge tolobaka, Nzambe atikaka bana na ye te. Gianni azalaki moto oyo azalaki kosambela mpe mingi. Preuve aneke, soki tozalaki na ye asafa, tozalaki kobenga papa Walesa oyo azalaka na Kinshasa, tozalaki mingi kosambela. Aza moto oyo azalaki na motema. Soki omoni baninga na ye toye boye, ezali mpo Gianni azalaki na bolingo. Tovandaki na ye, tozwanaki na ye, makambo ezangaka te epai bato bavandi, mais matata mpenza azalaki nango te. Soki tokoti makambo oyo, biso baninga na ye toya ntina Kinshasa, bolingo alakisaki biso yango mpe biso lelo tozongiseli ye yango. Ndenge toye boye, ebele kati na biso baye na ticket ya Fondation Mama Denise te. Bato baye na ticket ya mama ya Fondation Mama Denise ezali bongo ndeko Devos na papa mosusu ya famille Blaise, mpo ezali kaka batike mibale. Baninga nyonso batikali, mama bafuti batike na bango, bafuti baséjour na bango, bafuti kolia na bango awa na Kinshasa, ndenge ozomona bango, mpona kolakisa bolingo oyo bazalaki nango epai ya ndeko na bango Gianni Fay. Makambo elobami mingi, mama, bato babetisami mabaku mingi. Soki mpe bobetisaki mami mabaku, ngai mwana na yo nasengi bolimbisi na nyonso oyo elekaki na nkombo ya baninga na ngai. Soki mpe bino bobetisami mami mabaku, tolimbisi bino, pamba te bato bayebaki bosolo te oyo ezalaki na kati. Boyokaki sango etambolaki, tozwaki mbongo kuna. Ntango tobelelaki bato basunga biso mpo tosala matanga, papa Choisi Matata apesaki biso 10 000 euro, dollar te, euro. Baninga nyonso bazalaki, bamonaki yango. Nabandi bino mpe na bilili, bomonaki ndenge nini mbongo eyaki. Na nsima, lokola bato bayebaki kati na biso te, bamekaki kopanza sango ke tole mbongo yango, tokabuli yango, tosali yango ndenge balobaki wana. Or ke na mayele na biso na baninga bomoto, tolobi ke mbongo oyo tozwi yango na nkombo ya mowei, baliaka mbongo ya mowei te. Totikaki bato baloba, mais Nzambe apesaki biso sagesse ya kosalela yango. Moni toye awa na kati ya mbongo wana, mama, ta mosusu olandaki internet te, mpo si tolobaki yango, mais tozobandela mpo yo moto oboti mowei oyo akei lelo. Na mbongo tozwaki 10 000, bato oyo bayelaki biso mbongo ezalaki association moto bakɔtaki contact na Choisi Matata. Biso toyebaki Choisi Matata wana te. Bato wana, na miso ya bandeko, balongolaki 2000 euro, batiaki yango na caisse association na bango. Biso na maboko totikalaki lokola na 8000 euro. Na 8000 euro, tosololaki na baninga na bandeko oyo batikaki na Poto. Lokola tosalaki badémarche, pamba te bino bodelegaki moto na nkombo ya Guy oyo totambolaki na ye na Poto mpona kosala badémarche, ye azalaki koreprésenter bino na mboka ya Poto. Papa Guy ayebisaki biso boye: na mbongo nyonso bokomema na Kinshasa, bolongola 30, botikala bana ya Gianni oyo baza awa na Poto. Tolandaki maloba na bino, mpo elobi Guy, elobi bino. Tolongolaki na 8000 wana etikalaki, tolongolaki. Soki totali 30 nango, mama, ezosala lokola 2400 euro. Mais baninga batalaki bino awa, bozali ebele, malamu totiango chiffre rond. Tolongolaki 2000 euro oyo baninga mosusu bakende kotikela bana ya Gianni oyo bazali batikali na Poto, mpo bazali mpe na posa ya miliki, bazali na posa ya mai, bazali mpe na posa ya kolia. Ndenge toye awa na baninga, nabanzi bolandaki yango, papa Devos asalaki conférence de presse. Toye lokola na 6000 euros oyo toye kopesa libota mpo bana bazali, mama ozali, Nzambi atiki bandeko, atiki mpe bafamille. Soki bobetisamaki mabaku mpo baninga mosusu bakomaki te, bazalaki deja na Kinshasa mais bayaki kotala libota te. Tozalaki kozela baninga mosusu baya tokoka mpo toya komona nde tomoni boye. Nabanzi bomonaki Maxi, ye ayebaki te ke tosalaki deja réunion ke tokoya liboke. Yango Maxi ayaki kotala yo na ndenge na ye kolongwa aéroport aye. Ezalaki mabe te, ezali kaka aye kotala bino. Yango toye lelo biso nyonso toya komona bino. Tosengi susu bolimbisi na bandeko batikali na poto, po biso kuna na poto matanga ezali nanu topanzi te. Donc bandeko mosusu batikali kuna bakopanza. Donc sango oyo toye kotala bino mama, ozali mama oyo oboti Jani, moboti mpe biso. Pasi oyo ezosala yo mpo outaki kokufela papa oyo akufaki na 2021. Baninga mpe awa tosanganaki na Jani na poto mpo na kokabola mawa wana. Yango moni toye lelo mpo tolingi tozonga. Donc toye mpo topesa mbongo oyo tozwaki na poto, oyo tozwaki na kombo na biso te, mais na kombo ya mowei oyo azali mwana na yo Jani Fay. Donc na 6000 euros wana oyo toye nango, toyebi ke Jani atiki bana, atiki mpe bandeko. Tosololaki na baninga, tolobi te tokopesa na mwa moke toza nango wana. Bana balobi ke bana bazali 7. Na 7 wana mama, ndenge tosololi na baninga, maloba ezobima mpa na ngai, mais makanisi eza ya bato ebele. Kimokolo oyo yango ememisaka biso mangambo. Donc tolobi boye, na mwana moko moko tozosalela ye enveloppe sikoyo, mpo mbongo lere epesamaki mama, epesamaki na télévision, mpo bato bakoloba ah, mponi bozopesa mama na miso ya télévision, na miso ya mokili mobimba. Ntango bafingaki biso miyibi, ezalaki kaka na télévision. Yango toza na moyen mosusu te ya kopeselo, mpo topesa yango na télévision, mpo moto oyo apesaki yango amona mpe ke bato oyo bakomisi eloko napesaki bale yango te, bake kopesa yango na famille ya Jani. Yango na miso ya télévision toza kosala boye. Nani aza na baenveloppe? Bon, tozotia 500 500 500 na enveloppe moko moko ya mwana moko. Oyo ekotikala ekosala lokola soki totie 500 500 ekosala 3500, mpo mbongo yango eza na dollar te, eza na euro. Bana toyaki lokola ezali mbongo na biso te, toboyaki kochange yango, toye nango kaka ndenge tozwelaki yango, sans kolongola, sans kobakisa. Mama evalavala baza kotia 500 500 500 ekosala 3500. Yango nde tokopesa na bana, ekotikala na biso na maboko lokola 2500. Yango tokopesa bino famille, mama na libota. Baninga mosusu mpe ya Canada basangisaki biso, tozeli bango awa na point. Tozalaki awa na banzi boyoki, toyaki mwa kala, tozalaki kozela mpo toya awa, me namoni baye te. Tozowela mpe ngonga, baninga baza na bachecking ya kosala mpo bazonga. Bango mpe lere bakoya na nayebi te kolobela bango te papa. Biso tozopesa oyo biso tozwi. Makambo ya wana mama na kokota te, mpo namoni te, nazwi te. Tofingami mingi mama na ngai. Yo oza mama oboti biso, likambo oyo esali te, esalaka mpena pasi. Liwa ya Jani epesi biso mateya, epesi biso mpe bwania. Nzambe alobi leka na nzela mosusu mpo mpe obima na nzela mosusu oyo abongiseli yo. Yango tozosala yango na 500 500 na mwana, tokotika na 2500. Yango tokopesa yango na maboko na yo mama Evala. Tia na mwana moko 500 500 500. Mama, avant topesa yango, tokolinga mpe yo oloba bongo toprocéder nde tolobaka na lokota ya lifalanse na bokaboli ya mwa maputa oyo toye nango. Maloba mboka yo mama na ngai. Liboso napesi bino mbote na bino nyonso. Mbote mama. Merci. Oyo olobi papa nayoki. Nga nakoki koloba boye, bino kutu bozala kuna na poto bosalaka, mais nga nasalaka te. Nga naza mama na bino. Awa kaka tozolela kaka moninga na bino Gianni. Nakotia Sylvie témoin te. Mwana mwasi wana nayebi te. Azobelela nga. Papa azobelela nga. Ma Dorothée, ma Dorothée. Ebembe na yo. Mwana na yo Gianni akufa. Akufa ata mbala, akufa mbala na mbala. Papa, oza bana na ngai na omona soni te. Afingi nga makambo ya betise, afingi nga makasi. Limbisa mama. Te mama wana nde nalimbisi mama. Afingi nga. Yo ozolela mwana na yo te. Ozotiaka lokoso ya mbongo. Na mbongo na mwana. Ozomona nini eza ya motuya. Nakati kutu nakolela na bani na tuni. Mwana mwasi azofinga nga nasali nini? Mbongo nini oyo nga nakowelela? Nga nakowelela mbongo nini? Mama bafingaki nga na ndenge moke te. Bato bazalaki libanda awa bali oh mwana mwasi azofinga mama oyo boye asali nini? Nalobi Nzambe alimbisa. Nalobi Nzambe alimbisa mwana mwasi wana. Ata afingi nga ekosimba nga na nzoto te. Mais papa nazosi merci ebele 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 ya koleka. Na baoyo nayebi mwana na oyo papa kuna na bango na la théâtre na bango mingi na debrouille. Mwana mwasi oyo mwana na ngai moke bazoya na loya awa te na aveni loya kuna 54 bazoya na ndako moto namoni nazangi namoni te Auti obenga nga aza na nzela. Azoya. Balinga Gianni. Mais mama, papa, eloko ya liboso nazosi merci mpo na nini boyaki boye kokutana na ata balobi mama na bino azalaka na lobwaku lobwaku yo okokoma te mpo na lobwaku ata nga natambola na nzete nazokita na lobwaku okoya kotala nga nake etala mama na nga oyo aboti akokoboya mama na nga te. Papa nazosi merci ebele oyo ozoyoka o bafingi o balobi o basali boye. Papa, bana na nga bango wana, Nzambe alimbisa. Ewuta na monoko na biso te mpe toyebaki te ke batie mbongo to bolie to bosali boye. Biso toyebaki te. Papa, nga na bana kolelaka ndeko na bino awa kotanga koma mbongo te o boye na boye ee epa na nga epa bana na biso nayebi te. Ka nga nalelaki epa mama Denis, nalobi mama po ebele babandaki koyaka ndenge ozoloba wana o lokola Gianni aza na mikanda te, bakobwaka ye, bakokunda ye boye te, bakotumba ye. Tala makambo ya ndenge wana ngai nalinga nayeba ndenge ni papa minoko ya bato bilobaloba ya bato yango wana omonaki nga so botalaki na bafilme wana tolela. Nalobi mama Denis, yokelanga mawa, bakunda ye wana, bakunda ye kuna te. Papa, nasengi yo mbongo te, mais ebembe wana basala na kuna na esika azali na awa boyelanga yango namona ye esika bakende kotia ye. Ata mokolo bakenda kolongola matiti, nakende ata maleme maleme, nakende kolongola ata matiti. Oyoki papa maloba na ngai na monoko mais o natanga mbongo o batie boye ebungi. Papa, Nzambe oyo nasambela nafukama mikolo nyonso, papa wana biso toyebi te. Ezala bana na nga, ezala banani, bandeko na nga oyo bato tozolalaka na bango awa, likambo wana epa na biso toyebi te. Oyoki papa? Nayoki mama. Kutu baya kopekisa nga wa so omoni baye kofilmer yo koloba ata liloba moko te. Papa, nga te so na leme so kobimisa liloba ya bien bango bachange. Bango ye. Alobi boye, alobi boye, alobi boye wana mama oyebisaki nga mwana na nga oyo ayebisaki nga mpe awa alobi mama moto mosusu akokosanga lisusu awa eza te kaka maloba na kolela mama po ayebemba ya ndeko na bino eya lokola eyaki lobi kokenda kotika. Nakomaki kuna te, makolo etungisali nga mobutu moto azoswanga wana nakende kuna na cimetière ezalaki te. Ye wana bokendaki botiki ye boye kozonga mpe ngai na motema na nga nazobondela Nzambe, Nzambe otila nga ata bana wana bayeya namona ata bango oyo baninga bazalaki na Gianni, ata bilongi ya bamosusu nayebi te, mais bamosusu na kati wana nayebi bilongi ya bango. Papa, o wana bakoloba kaka bacaméra na bino oyo kaka bakoya kokosa boye na ndate bana kolelaka biso tozoyeba te ekote boye makambo ekende obima boye ekende osala boye. Émotion ezwaki biso papa. Mais biso na famille, na libota na nga, boyebi papa na bino esi akufaki. Nga alobi ata Jani oyo atiki na bandenge na ye, natalaka ata elongi na ye. Mais ake Nzambe kaka moka na Nzambe papa. Nzambe alobaki eh, bowuti na mabele bokozonga mpe na mabele. Moko te aleki eloko. Oyo ozalaka omona otali moninga eh, tala salite kuna, tala eloko ekokataka ndoki ya ngai yango. Merci vraiment papa. Nde bokotala biso bana oyo batindi nga bango ye bazalaki moto ya banankini te bana wana nde omoni bango wana bayokanaka makasi mosusu okomona ya basi na nzoto oyo ya bana mibali biso tozoseka na lobi wana baza mibali na bino te wana baza bayaya bango bazoseka nga bana oyo ozomona bana oyo bazala bomoko bomoko papa moto akoza to bana jani kuna baswani basiliki bakangi bilongi eh, eh. nga kaka nasekisaka bango so nalobi likambo bango nyonso kaka na nsima na kozonga bazobaluka bazoseka mais lokola bana oyo jani atiki etoile wana ezalaki epa jani elati bana ezala baoyo kuna baza na poto nga so nalobi nalaka bana wana na poto bongo bako nga nakolaka bango me ekozwa bango kuna te ekolanda bango kuna bango wana baza bana mibali na basi basi bakosala baplace na bango bakobala bakende na ndako na bango mibali mpe bakosala misala na bango bakokende liboso da misusu bakoleka koleka tata na bango zoka papa eh, bango bakokende liboso mpe ata bakeya akeya akeya oyo ako ah, na biso doro mpe aza kuna nakozwa ata lifuta mwana tindela ye nakozwa ata eloko moke na tindela ye Papa biso toza na likambo te lipamboli wana ezalaki epa Daniel yango epa bana na ye lipamboli wana ewutaki epa papa Daniel eye epa Jani eye esika eye kolata bana na ye ata mwana moko akosala eloko te bakokola kaka Nzambe moto akolisaka biso tolalaka tolamukaka nazosi merci ebele papa na nde ya boye na nde ya boye Boyoko nayoka lisusu wana bino mwana oyo nalandaka ye mingi nazalaka kolanda ye mingi azalaki boye te ata ndenge akoma oyo mwana bomona ye monene wana te aza mwana moke so nakanisi bien ngadioto wana ye abimi ngadioto abimi omwana natali natali naseki Theatre ya papa oyo nalaki ye mosase mama na Marie Helène namonaka ye kaka na television mais namoni ye lelo awa nazotala ye nale Marie Helène nde azala mwasi monene molai boye papa nasepeli mingi nazosi merci epa Nzambe aoyo nyonso bino bosali nako kosilika te nasilika mpo na nike mpo nini bozopesa bana tani mbongo te nako kosilika te papa ezala un likuta mhm. bango kuna bazwi un likuta un likuta un likuta bopesanga ata sengi nakoyamba yango po eloko ya moke ozoyoka papa aza na kanda te papa na bana aza na kanda te na Un très bon message. Message malamu. Message. Mama, toyoki ndenge olobi. Toyoki ndenge olobi. Yo oza mama oboti Jani, moboti mpe biso nyonso. Euh, ndenge toye awa bato mosusu babimaki na poto ke Jani aza na niongo na bango. Tolingaki kotouche na moke oyo te. Biso bandeko na ye kaka tokoyokana tofuta yango mais fo bino mpe boyeba ke baninga na ye basukaki kaka na koya na nzoto te me bazalaki su na makambo mosusu bazosala mpo na bolingo. Mama, moto azangi bolingo akomona Nzambe ata moke te. Mama na nga, tokosolola na baninga soki moto aza na niongo oyo Jani aza na niongo na ye akota contact na biso soki mpe euh, Jani aza na niongo ya moto akota contact na biso soki mpe bino boza na eloko ya Jani oyo etikalaki Jani akei me famille na ye bozali bana na ye mpe bazali tozalaka na bango kuna donc tosepeli mama ndenge tomoni yo na maloba oyo oyebisi biso metia yango na motu na yo ndenge tozozonga poto. Tokotika bana ya Gianni te oyo toza na bango kuna na baninga toza na bango oyo akozala na ngonga mpo kuna toza mboka misala mingi, tokati misala, tosali sacrifice mpo tokutana na yo boye. Donc soki oza na bolingo te, okoki kosala yango te. Soki tolandaki oyo nyonso ezolobama na internet, mbele tolingaki toya te. Mama oyo toye mpo mwana oyo obota na mokili oyo akuti kotika biso azalaki na motema. Omoni ndenge baleli ye ti ndenge bake kokunda ti fondation ya mama Denise Niakero oyo tozopesa lisusu merci, merci. Soki ye te nde nzoto ya ndeko na biso ekomi awa te. Moto soki asalisi yo, fo kopesa ye merci mpo Nzambe mpe azotala. Mwa lomeya ozwi euti epai ya papa Choisi Matata oyo tazopesa lisusu merci mpo ntango tobelelaki ye ayokaki, asungi. Donc mama, tokozwa ata molai te, makolo ezosala yo mpasi. Biso mpe toza na banzela mosusu, mosusu mpe bazozonga, baninga mosusu mpe bazoya kotala yo lisusu. Kolemba te mama, ata makolo ezosala mpasi. Soki bato bazoya kotala yo na poso kolanda mpona na nkombo ya mwana oyo obotaki, Gianni Fay. Mwana ntango obotaki azalaki ya yo, mais lelo oyo akóma ya mokili mobimba. Biso baninga na ye totali o mosala tosalaka, nzoka ezalaka boye, bato balelaka boye. Mais ntango tozalaka na bomoi, balakisaka biso yango te. Tofingamaka mama ntongo, midi, pokwa. Nga mwana na yo nazoloba awa, nazali moto ya liboso mama mpo na mati miniature 10 jours. Mama, soki oza na motema te, okufi, okufi. Mais Nzambe alobi ke akoka kozwa. Soki boyebi bakombo mama, nayebi biso toza bato ya mabota mama, eza kaka Gianni te. Soki totali baninga nde toza awa, toza bato ya mabota. Donc tobotaka na biso. Tobotaka mama, mpona kobota eza Gianni te, tobotanaka na biso. Donc tobenga, soki oza na bakombo, obengi, topesa ye mwana na mwana. Mama, kombo nani? Oyo mwana liboso. Mwana liboso zala awa mama, eza mwasi. Wana mwana Gianni ya liboso, la fille aînée. Ya liboso kombo na ye? Rose. Tozwi 500 €, totie na enveloppe. Moko. Mibale. Mibale. Misato. Minei. Eza bongo. Sala mwa rapide, toza ebele, toza. Yango oyo tokotisi na enveloppe, topesi oyo mwana na biso ya liboso. Rose. Ya mibale to par ordre de Janel eh. Nani? Lasconi. Topesa yo 500 €. Mwana mibale. Lasconi, Lasconi Fay. Pesa ata mwasi mokongo, tala boye. Moko, mibale, misato, minei, mitano. Aosala déjà bon. Mais voilà, yo osala yango ekoma deux fois. 500. Batata mwasi na yo na bapapa na yo. Ok, botikanga na kota bota. Tozwaki na moke, tozwaki yango, toyoki kokabolaka moke moke, topesi yo 500 €. Susu alanda ya misato, atangi te, bapesi. Déborah. Ozala te wana lingala te. Moko, mibale, misato. Mama, nga bana bayebi lingala te, bazotala. Bakotanga kaka, bakoyeba. Wana lingala bayekola ya monoko. Yango, ye mwana misato. Debora. Makeli. Voilà, wana bazopesa bana ya papa na biso Gianni Fay 500 € par personne. Akanisi te. Bino mpe bana bozwa ata moke moke, ekosunga bino. Ntango bapesi yo enveloppe oyo ya 500 euro. Voilà, mwana mwana misato. Pesa ya na bango. Pesa mama. Kopesa mama, mama mpe opesa baopesa ye. Kopesa ata mama baopesa ye. Problème te. Awa na mama opesa ye. Mama mpe apesa ye problème te. Oyo ezali mbongo ya Janeli, ah, bayibaki ye telefone, bayibaki ye telefone, akeluka simu. Topesi yango na maboko ya koko na ye, ameka kosimba ya ye, soki azongi nde koko kopesa mbongo ya Janeli. Yango eza très important. Siko baoyoka. Chancelvie. Chancelvie, biso bapapa na yo na batata mwasi oyo tozalaka na poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki ke toya kopesa mpe bino, tokabola yango. Yo topesi yo enveloppe ya 500 euro ya ngoli. Moko, mibale, misato, Andy Star. Minei, mitano. Yeah, you're gonna get that to your dad. I'm giving you. Oyo bapapa na yo ozalaka na poto na batata mwasi na bazalaka na poto, mwa moke tozwaki, tozozaki bon toya kotala bino na mwa moke oyo. Yo mpe part na yo ezali na kati awa, ezali na montant ya 500 euro yango. You understand? You understand? Yes. I bombing, yeah? I bombing mayele. Moko, mibale, mwana mosusu, misato, Daniel. Minei, mitano. Daniel, biso bapapa na yo oyo tozalaka na poto na batata mwasi na yo oyo tozalaka na poto, mwa moke tozwaki, tokanisaki boke tolongola ata moke, topesa yo enveloppe ya 500 euro yango oyo topesi moka moke. Daniel. Cécile. Etikali ya mama. Nabandi mpona Akonte. mpona bana akonteke kuna. Te, mpona ya mama bakonte yango te, faut okonte, okonte yango te, tokokonte, tokokonte. Papa, mama, te, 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 te. Mimi ya liboso, mimi yaka liboso. Mwepesa tu, président. Président, mama obengo. 5, 6, 7, 8, 9, 10 000 euros. Tiens kota. Baninga, mama alobi nanga boye, mama Sylvie oyo mowei atikaki lokola vere, soki tokanisi ndenge nini, soki kaka oyo topesi na mwana to toza na mosusu tobombaki mpona mama Sylvie, donc Oyo bato ya nini bazoya? Oyo ya biso mama bolimbisi, tokanisaki yango te, toyebaki ke na mwa moke oyo po oyo Jani mpe aza na bandeko ya basi na ya mibali, donc ezali normalement mama naloba na bosolo, Nzambe azotala nga, moto oyo apesaki biso mbongo oyo Swazi Matata apesaki yango te te mpo toya kosala yango boye, apesaki yango mpo tosala matanga. Ntango bato bakomi kobelela biso balie mbongo ya Jani, miyibi e, miyibi, toyebi tokolia yango mpe te. Malamu tosala matanga na bacotisation oyo ya biso tozwaki, bacotisation na biso tosalaki na poto, nde toluwaki basale, tosombi mwa kafe, mwa nini. Donc mama, ozali mama, ti lelo na tosisi kosala matanga te, faut toluwe so basale na bacotisation kaka ya biso moko. Donc mama Sylvie na baninga nyonso, ngai te na baninga tokanisaki ye te. Na ndenge tokaniselaki bana nano. Soki bokozala na motema mama, na mwa moke oyo tozopesa bino, bomeka kokanisela mama Sylvie mpo azali veuve oyo mowei atiki mpo jani na poto akotaki ta mairie te oyo tobengaka commune. Commune ya suka akotaki ezalaki na Limete. Donc azali mwasi oyo leta ayebi mama Sylvie. Mais biso na makanisi nayebi te baninga ata moto moko abimisaki likanisi wana te. Donc tozali na eloko oyo tobongiselaki ye te. Donc nayebi te na motema na bino soki bokoki kolongola 1 franc, 2 francs, 3 francs, bomeka kotalisa ye ata moke wana ya moke ekotaka na liso, ata oyo baninga bakoya nsima, mpo baninga baza na nzela bakoya, mpo mbongo yango mpe eza nango ebele te. Soki oyoki yango na nkombo kokanisa eza ebele, mais ntango tozokabula oyo tozomona ke ekokende kaka, ekokende ti ekosila. Donc yango toza nango. Continue. 2000 euros. 4, 5. 2500. Baninga mpe babeninga na litoi, balobi boye: moto oyo akufeli mobali azali veuve. Soki okoki kolimbisa biso na nkombo ya baninga na ngai, tolongola ata 500 na miso ya bato, topesa mama Sylvie, bopesa ye bino libota bozwa 2000 mpona kokabola mbongo yango mpe ezokita kaka. 1000 biso ezoya ekoma wapi? Lokola nani ekomi te, nani ekomi te, papa baliaka eloko oyo ozomona oyo nano omoni te, mama, ekozala mpasi. Avant tosala yango, boyoka bandeko, avant tosala yango, mpo oyokaki deja montant, tokoki kosenga yo permission. Soki tokoki kosala yango, tolongola 500 oyo ya likolo, yo ozwa na bandeko ozwa 2000. Nayebi te soki okolokola biso ah te, papa, nga si nazwaki chiffre na nga, nalingi te baningisa yango, nayebi te nyonso. Ah, voilà, eza mabe te, eza mabe te. Mama soki abendi nga na litoi po amoni ke tozopesa bato nyonso, tokosani eza teke ye te moto akosala yango. Yango tozosengela ye po biso tobosanaki ye, po toza ya biso. Mama azongisi biso na nzela. Yango naza kosenga epai ya mama, soki akokondima posa yokaki moto alongola 500. C'est bon. Mama alobi na ndenge ayokela na 500 eosimba te, tolongola 300. Oye. Maman Siki. Mosusu. Enveloppe esili. Nani te? Daniel aza. Daniel, tia yo na poche, pesa enveloppe papa. Mama, tu pesa Daniel. Daniel atia ye na poche. Bring your envelope here. Your envelope. Bandeko, toyokana 300 na longoli yango oyo na miso na bino: 1, 2, 300. Nazwi yango, nagumbi, natie na enveloppe oyo ezali ya mama Sylvie Molisho. Asoki azali awa te? Azali, azali. Geno. Geno neve. Mama Sylvie, biso baninga ya mobali ya moto ya poto toyaki mpona kozwaki mbongo eloko ya poto, biso basemeki na yo, tosala enveloppe oyo ya 300. Baninga mosusu mpe bakoya, nayebi ndenge kosalisa. Bien sûr, maman, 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 yango napesi yango na miso baninga Non, ezalaka mais oyo eza eza kolandaka bango te. Bandeko, Ce sont des mythos. 2200. 2200. Bino. Donc 2200 yango oyo na oyo toyaki na yango, nazopesa yango na maboko ya mama ye moko ayebi nini bakosala na yango, mpo ezali famille. Napesi yango epai ya mama. Mama alingi aloba kuna banda kala azolinga aloba me mama yaka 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 mama mpo mama azala koloba kala ma oyokana te. Cameraman oyo akoleka liboso awa, bosala mambo bosala na kombo papa ozoyoka teka ozoyoka 5000 personnes baota. Eh, mwana président Zig. Merci na manso bosalaki mpo zemi ya Ça va. Nzambe asali apesi bino courage, apesi bino makasi, makasi wana bokontinue yango ntina ndenge ozali bona na etambola na bino, botika te, bozala kaka bomoko na boyokana, ezala bomoko na bino. Topesi mpe merci, merci, merci papa, merci na bino, merci papa. Botika te, bozala boyokana, bozala bomoko, bozala bolingo na kati na bino, ndenge bozosala mosala na bino ekende liboso, ezonga so nsima te, mais bozwa mayele moko kaka oyo ye asali mpona bibalabala na bino. Botala bibalabala bozobala, botalaka esika kokende. Toyebi te soki euti kuna, soki euti kuna te, ye moko ayebi yango esika akei, esika akekufa. Bino na biso toyebi te, botalaka esika kokende. Merci, maman. Merci, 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 merci. Mongola meso mwene. Nabanzi mama. Papa, napesi mama Denise merci te, mama Denise merci, merci, merci. Bakisaka Nyakero mama, ye Denise apamba te, fo bakisaka mama Denise Nyakero Tshisekedi wa Mulumba, Fatshi Beton, président de la République. Merci papa, merci mama, merci mama. Papa Choisi Matata. Papa Choisi Matata. Matata. Voilà. Merci na bino. Merci. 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 Wana bokoni yango batonga na batonga nga mpe na Tabanzi, tobandaki malamu. Eh, malamu. Lokola tobandaki na prière. Nzambe akambi biso, apesi biso sagesse na boyokani. Tolingi kosisa mpe na prière parce que dans liloba Nzambe ezobisa biso, dans toutes choses, il faut associer le Seigneur Jésus-Christ. Parce que lui, il est la vie, la vérité. Donc, Jésus azali Alpha, azali pe Omega. Lobi tozali na spectacle. Voilà. Ekozala na Setemba. Billet eza 10 000 francs. Mpona soutenir bana. To soutenir bana, bomoni bana bazali ebele. Bandeko boya ebele mpo libota oyo eza na besoin ba prière, eza na besoin lisungi, eza na besoin na bino. Soki totiki bango, moto mosusu azali te. Bolingo bolakisaki mpo na Jani, bolakisa yango mpe mpo na libota ntina suka. Nzambe oyo tosambelaka akotika biso te. Tozozela lifuta mpo na moto ya mokili te, tozozela lifuta epai ya Yesu Masiya. La Bible nous dit, la main qui donne, c'est la main qui c'est la reçoit. main qui reçoive. Kozalaka na nsima internet te mpona kokritike, mpona kotia baminiature. Sungaka mpe salaka baaction ya malamu. Nzambe oyo tosambelaka ye abosanaka bana na ye te. Na yango tolingi tobondela mpo toclotire bokutani oyo, to remercier Seigneur mpo ye apesi biso pema. Apesi biso makasi po tokokutana awa kokutana na mama mama Dorothée bozomona mingi bayebi ye te mm. bazali mama oyo tofandaki na ye na ba ya lekole mm. na internat kisenzo mayele ezalaki na mama oyo obatela mama maboko nga mpenza mama oyo mayele naza kotriche ye mona nazwi mokolo mosusu batuni mama dorotea eh. Balobi soki oza na mikate mibale olongoli yango eloko nini ekotikala na maboko? Mama Dorte atali nga bisiatula meso akanisi akozwa nga ekasi mafuta te. Nasimbelaka nde bandoki bilamba mama ndenge naza ndoki te mama. Mama moyibi ya liboso mona ayibi bino me afuti tike aye aye koluka bino mama Dedete bayibi balanda exemple na ngai bayibi ba gouvernement soko oyibi fosala nini miyibi nyonso baza na nzela oyibi motu so ozalaki 20 000 kata 10 000 pesa motu wana tike nde kongo na biso kokende liboso. Amen. Ozomona moyibi amen. Moyibi moko ya bien ya nouveau modèle po kongo na biso ekende liboso. Ayibi ye na poto aye nango na kisasa esengo te esengo te. Moyibi na poto moyibi akokota mbinza. Nani moyibi ya poto ya Paris? Moto andimaki te moyibi ya poto akokota mbinza. Lelo Nzambe asungi moyibi. Toza ebele bami yo ozaka yo moko te miyibi na ngai na na mo moto nasimbaki. Ngabu nasimbaki. Donc bandeko toti kokoselaka bandeko makambo eza lisumu soki moninga ayebi makambo wana te. Nzambe oyo tosambelaka, la colère de Dieu et l'âme ezali wana nyonso tosaka na se toza baleki mama. Lelo mama seki nakanaki bana na poto soko namoni mama fo nasekisa yo fo oyo esi eleki eleki totala liboso. Nzambe ayebi oyo abongiseli biso liboso mama. Nzambe apesaka ye mpe moto azwi oyo nyonso bakoloba totala kaka Nzambe ye moto alingi ezala boye. Tokei me eza mbala suka te, tokozongela yo lisusu mpo ozali mama oboti biso. Donc balingi oyo bakoya boyamba bango malamu, oyo bakoya lisusu na nsima na biso mpo bagroupe eza ebele. Ndenge boyambi biso na esengo, boyamba mpe baninga wana. Yango tolingi kopesa papa Devos prière, bango bato bayebi losambo bien amema poso nga na bandi awa mama nakotika bino te ti 20 heures naza kaka. Yesu nango olobaki kopesanga mikate, Yesu nanga bongo makopesi na ezanga manteka, Yesu okokobimisela nga ji sukali nakozwa wapi? Yesu opesinga ti ya pamba aza na monoko na bapriere. Papa Lengozi, kunga biso. Merci maman. Topesi yo merci. Na nkombo ya bakomeli nyonso ya diaspora oyo ezali représente awa na bakomeli nyonso ya Kinshasa mpo tosanganaki na bango mpo nyonso eleka malamu. Topesi mpe mama Denise Makero bamerci ebele nde bandeko balobi na ndenge biso tozalaki na délégation azwi biso en charge kolia makambo nyonso mpe eleki malamu. Et vraiment à travers biso Nzambe apambola mpe papa Fatshi Beton et apambola mboka na biso. Ndenge ndenge bandeko balobi tozozonga eza bana na poto kuna tokotala ndenge devant moyen ndenge toko kosunga ko encadrer bango kotalaka bango parce que bana wana papa na bango bazalaki très collé très soudé mais bana besoin na biso. Alors promesse oyo topesi yo lelo na miso ya bato ke bana wana tokotika bango te. Na baoyo awa mpe eza ndeko Richard bato bandenge nini barance biso nyonso tu bazigora tolobaki motu na mutu soki weekend moko bando ya ayeka juste azwa bana amema mwa restaurant mwa nini mpo bamesana malembe malembe tokosala yango. Wana eza promesse oyo topesi yo ke bana wana oyo biso toza na bango na poto tokozala vraiment mpona bango bango mpe baza na Kinshasa de temps à autre totala de voies et moyens comment tokoki toujours kosunga bango. Donc baza bana ndeko na biso totika bango te. Alors mpona clôturer napesi papa Jusco maloba clôturer mpona prière. Nkolo topamboli yo, yo ozali Nzambe oyo omemaki biso na poto na avion ezangi misu ti tokomi awa. Topamboli libota oyo eyambi biso epesi biso kiti tovandi awa. Nzambe tika te osunga bana oyo yo otiki bango awa. Nzambe pambola mama na biso Dorothee, pambola bana na biso toza na bango awa, pambola ba oyo baza na poto, pambola mokonzi na biso na mwasi na ye oyo asungi biso tokundi ndeko na biso na esengo na ndenge ya kimia. Nzambe kozonga na biso na maboko na yo, tobosani yo te. Baoyo bayebaki te ke yo ozalaka Nzambe, bayeba yo oza Nzambe, bandima yo libela na libela. Bible ekoloba na biso soki mutu balobi na biso na français boye À tous ceux qui l'ont reçu, à ceux qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu. Oyo nyonso to ayebaki Nzambe te na nzela ya likambo oyo tokutani na yango ayeba Nzambe. Nzambe pambola retour na biso, pambola oyo bakotikala na kombo na Kristo Mokonzi mpe mobikisi na biso. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup. Mama nga aza ba cadeau na yo. Oyeba, nazonga. Hein? C'est Kulusu Pamba. Famille ya de Ezarias. On dit qui est bien finit bien. On était là, on a passé de très bons moments avec la famille. Nous sommes à la fin de notre périple. Biso tozonga na biso po tolobi na pokwa. Vraiment, Nzambe apambola bato nyonso oyo bazalaki na biso. Papa, fongole na s'il te plaît. Te, te, nini oyo, te, eza nini bouchon na po lokola na osala. Tala, ve, il fallait tosala mwa photo na mère, biso nyonso. Tosala photo na mama. Oui, tosala photo na mama. Botika biso temps tosala photo na mama na biso, s'il vous plaît. Biso tovandaka na tovanda na nsima mama na bandeko ya na famille baye tosala photo ya famille te mama ke na ngambo boye bato ya contre jour ba mama oleka boye. La photo c'est comme ça. Yo ozala no koto. Benzema. Bongana ba position nyonso, position nyonso. Tozonga mwa nsima te. Botindela biso ba photo. Botindela biso ba photo. Espoir rapide. Espoir azali. Espoir. Benzema ya Benzema. Bosa ebele. Tiana na se wana pardon. Okoma te. Eh. Zwa mwa ebele, zwa Zwa ba position ebele. Ma yo kotisa ya nini ya micro wapi yango? Moto yango. Bon, mama va na bana, tout ça na bon. Oya oya oya. Bakota. Bamosusu bango bakiti. Okale tonton Mimi. Voilà. Les autres, Pardon. Ya tozonga mwa nsima comme ça epesa biso espace. Hein. Pardon. C'est moke kaka okale ma maxi. Attention, gunza moke, gunza mokale bato. Gunza masusu, gunza nde banaskoni bagunza mingi. Voilà, bongo. C'est bon? Ok, merci. Tiens, tiens micro wana. Bayeli biso mai yango ya na mai yango na famille. Eza moto. Ya Motorola. Sasa.